Shalom, shalom, Ecclesia na mokonzi na biso Yesu Kristu, po Yesu Kristu azali nzela solo pe bomoi. Bien-aimé, tongo etanaki, tongo etani à la manière des hommes, po à la manière ya Bible, journée bandanga na butu esili na tongo. Alors, à la manière, selon le calendrier des humains, à la manière des hommes, journée bandelakande na tongo esili na butu. C'est que eza ndenge moko te. Bongo molingami soki ngai na oyo tozwami na pema eza kaka mawa na Yesu Kristu kati na bomoi na biso po ebele o biso toyebaki bazalaki makasi, bazalaki na mbongo, bazalaki na bozwi, bazala na bomoi lisusu te, bakei batiki mokili. Bien-aimé, yo na ngai eza te po toza na mbongo, to eza te ke po biso toza ba pauvre, to eza te ke po biso to liaka bien, to respectaka régime docteur, nde yango wana toza en vie, mais eza kaka mawa na mokonzi na biso Yesu Kristu kati na biso. Molingami tongo etanaki, nzamba azwa lokumu na bondeli yo osabone na chaîne na biso po to partager na yo lisusu makambo ebele. Toza na buku ya Genèse chapitre 2, na Genèse chapitre 2, Bible zolobake mokili ezalaki forme vide, ezalaki molili, ezalaki na surface ya abime, bongo molimo na Nzambe ebandaki komouve au-dessus ya mai. Bien-aimé dans le Seigneur, biso na yo totonga kondima na lilakisi o ilakisaki ba prophète pe na bantoma, bongo Jésus-Christ c'est le pierre angulaire. Bien-aimé, soki yo pe otongana no kondima te na lilakisi o ilakisaki ba prophète na bantoma, nde napesi na bondeli yo na komba mokonzi Yesu Kristu, yo pe otonga kondima na yo na lilakisi o ilakisaki ba prophète na bantoma, pour Jésus-Christ le pierre angulaire. Bongo molingami na sengi na yo to voyager na yo na makomi, to kende koluka maloba oyo epai ya bantoma, to zonga pe epai ya ba prophète, to tambola no na makomi. Bien-aimé, tokei na mokanda na Apocalypse chapitre 17 verset 15. Bien-aimé, pour makomi ezokotangisa biso boyeke molimo na Nzambe bandaki komouve likolo na mai. Bien-aimé, toluka nanu mai po molimo na Nzambe emouve likolo na yango. Nde etindi biso tokweya na Apocalypse 15, Apocalypse 17 verset 15. Bible eza kotalisa nga ete boye molimo na Nzambe ebandaki kote. Bible eza kote Apocalypse bolimbisi na lobi boye toye na epai ya bantoma koluka mai. Pourquoi tozoluka mai? Po makomi na Nzambe ezoloba boyeke molimo na Nzambe ebandaki kotepa likolo na mai. Alors lokola totonga kondima na lilakisi oyo elakisaki ba prophète na bantoma, nde yango toyepa bantoma koluka mai. Nde tokoyi na livre ya Apocalypse, Apocalypse 17 verset 15. Angelo aza koyebisa frère Jean boy alobi mai oyo moni eza ba foule, ba langue, ba peuple pe ba nation. Nous comprenons que mai eza ba foule, ba langue, ba peuple pe ba nation. Or comprendre que non, d'après la loi ya nature, pour esprit aya na mokili esengeli alata nzoto. Alors l'esprit oyo alata nzoto, ce n'est que la personne de notre Seigneur Jésus-Christ. Au jour de sa chair, tomona Yesu Yesu Kristu atambolaki likolo na mai. Pourquoi? Parce que au commencement, l'esprit du Seigneur ebandaki komouve au-dessus des eaux. Ezalaki na plurialité. Parce que na évangile na biso to respectaka les singuliers et les pluriels. Balobi l'esprit au singulier ezalaki pas les esprits. Frère Pierre amekaki azindaki. Pourquoi soki frère Pierre atambolaka likolo na mai alingaki a contredire création, mais abimaki azinda bandaki kozinda. Bien-aimé dans le Seigneur, par là nous comprenons que
l'esprit où ebanda ko mouver likolo na mai, ce n'est que la personne de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé, sa mission na sa moyo ezalaki nini? Ezalaki nde po aya kobikisa bomoi. Yango wana Bible eza koloba boye ke la parole faite chair. Oh, Jésus-Christ, c'est la parole véritable. Po aya na mokili esengelaki alata nzoto po aya kobikisa biso. Bongo po alata nzoto esengeli afuta prix. Apesa etum afuta prix to afuta prix de nazoloba. Nde yango wana bien-aimé, toke pas prophète Esaïe, parce que makomezo yebisa biso ke il y avait les ténèbres sur la surface de l'abîme. Or les ténèbres, ce n'est que les péchés. Nde toke sko pa Esaïe, Esaïe aza koloba boye. Etumbu oyo ebongisamaki mpona biso, Yesu Kristo amemaki yango. Parce que ayaki kokondane mokili te, kasi ayaki kobikisa mokili. Yango lokola molili ezalaki, yefo ape aya kobikisa mokili. Bien-aimé dans le Seigneur, pour Jésus-Christ aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yesu Kristo akufa te aza na bomoi tikino lelo frère. Royaume naye eza éternel, pe royaume naye la lakate, royaume neza fierté. Jésus-Christ aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yango naye koyebisa boye ete la parole faite chair, ce n'est que la personne de notre Seigneur Jésus-Christ. Siko po a régner likolo na mai esengeli afuta prix, parce que il y avait les ténèbres sur la surface de l'abîme. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ soyaki kopesa bomoi. Po biso tozalaki banimo empire, tobongisamaki te, tozalaki mosika na Nzambe. Esengeli Yesu aye na mokili kofuta prix na ya masumu na biso. Ye asumuka te, ye asala lisumu te, ye abotama parfait, mais ce jour-là andimaki kozwa lisumu na biso. Kokoma moto na lisumu amikomisaki lisumu pona kopesa biso bomoi. Yango wana Bible eza koloba boye. Bible eza koyebisa biso boye ke aza le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yango molinga mikati na mokonzi na biso Yesu Kristu okomona sima na liwa na Yesu Kristu sima kopesa biso bomoi. Bible lobi il bapesi kombo, il y a qu'un seul nom qui nous a été donné. Il y a qu'un seul nom. Il y a qu'un seul nom qui nous a été donné dans les cieux, sur la terre, sous la terre. En ce nom, tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Oh bien-aimé, les noms, parce que non namokili. Iloko nyonso eza na kombo. Or les noms, c'est le peuple, c'est les foules, c'est les langues. Siko oyazo régner au-dessus de tous les noms, ce n'est que la personne de notre Seigneur Jésus-Christ. A régné kindenge nini après la mort de la croix, après avoir sacrifié sa vie pour nous, nde a régné, nde bibezo lobaki, bapesi kombo likolo na ba kombo nyonso. Ko likolo na bakombo nyonso, c'est que likolo na bakombo nyonso nde tobimisa Apocalypse 17 verset 15, les langues, les foules, les noms, parce que na langue na foule na ba nation bakombo ezali, mais parmi bakombo wana nyonso ezaka na kombo moko epesameli biso kombo na Yesu Kristu. Nde l'esprit Jésus-Christ o azali l'esprit véritable, yenda aza ko régner likolo na biso nyonso. Pour Jésus-Christ azali maître de tout esprit. Aucun esprit oyo s'opposaka liboso na Jésus-Christ, peu importe kombo ya esprit yango eza soumis liboso na mokonzi Yesu Kristo, parce que kaka kombo kaka moko epesameli biso likolo na bakombo nyonso. Oh, kombo moko epesameli biso likolo na bakombo nyonso. Yango wana Apocalypse 17 verset 15, pour na Apocalypse 17 15 lobi ke ba foule ba langue ba nation. Or ba foule ba langue ba nation, na kati ya ba foule ba langue ba nation eza ba kombo eza na kati. Alors yango wana Yesu Kristo azo régner likolo na biso. Bien-aimé,
yango ngai na ye koyebisa yo boye ete Yesu Kristo nde maître ya esprit. Peu importe esprit oyo ezokotungisa bomoi na yo, Yesu Kristo nde maître l'esprit, parce qu'il y a qu'un seul nom qui nous a été donné dans les cieux et sur la terre et sous la terre. En ce nom, tout genou fléchisse, toute langue confesse Jésus-Christ est Seigneur. Bien-aimé, ndimela Yesu. Bien-aimé, problème na yo, zongela nzambe. Likambo ezotungisa bomoi ya libota na yo, zongela nzambe. Kolukaka solution pa batute, zongelaka nzambe. Yango na yebisaki yo pe na yebisaka wana ba video. Yesu Kristo azalaka na bayekoli ebele. Mokolo alobaka ete oyo alingi ngai alia nzoto na ngai pe amela makila na ngai. Bible ezoyebisanga ke plusieurs de ses disciples batikaka ye. Or frère Pierre atali alobi atango baluki amoni ba Pierre atuni bongo bino bokiete poani. Frère Pierre azoloba bi où irai-je encore? C'est toi qui as les paroles de vie. Frère Pierre a compris que parole na bomo ezande pa Yesu Christ. Moto aza na solution likambo na yo ezande Yesu Christ po minganga ba docteur basalisaka me batikala kobikisa mutu te. Mobikisa eza Yesu Christ. Po nyonso efukamaka nde liboso na Nzambe. Komema likambo na yo yo moko te ezongela Nzambe. Nzambe nde aza na solution ya likambo na yo. Merci par là, nde na che point vege na sengi na yo molingami o s'abonner na chaîne oyo po to partager na yo makambo ebele, to partager tant toza ebele, to ko partager makambo ebele, to ko kabola selon ndenge Nzamba kusunga ete to kabola. S'abonner, partager lien na baninga. Nzambe apambola yo, apambola biso nyonso. Nde tokutana na video mususu ezoya. Sikoyo, merci.